Naomi Barcelone, maman formidable, la mémia wa bandeko. Maman wana baza ko lukaye na baninga na ye. Maman wana alingi ko mona na lisusu te. Eh, Naomi Barcelone, ni kamoni ni boye. Bandeko na yo bosala ka musala moko ba ye poto mi piku. Baza ko luka Naomi Barcelone, ope sa bango tambote ya pamba. Naomi Barcelone, alingi ko mona na te. Alingi ko kutana na bandeko na ye wana te. To yebite likamboni neza ko lekela. Naomi Barcelone, mama formidable. Yaka ko tala baninga na yo. Yaka mama ko kima te. Ko kima te Naomi Barcelone. Eza malamu te. Barça. Barça. Yaka. Ba komedia ba ye poto e belé. Baza ko luka Naomi. Baza na posa na yo. Ba mona yo. O lingi ko mona na te. Nika moni ne komeli yo mama. Problem nini oza nango. Mama formidable. Bima. Bima luka baninga na yo. Solola. Koki mate. Nasuki boye, ciao ciao.